Quand Jésus habite en moi, la maladie n'a pas de place. Quand Jésus habite en moi, la sorcellerie n'a pas de place. Kama, oh, Oluna Nzambe, oh, Epai nanga, Makila na Yesu esopanaki, Punako peto langai, Punako sukola bomoi nanga, Kobongola, nyonso na mabe, kopesa bomoi, nyonso na mabe, kopesa lobiko, Oyonde, Musana makia na Yesu, naloba nini? Lokumuna pesi, mobikisi Yesu, Pona bolingo, monene, harmonisi, Painanga, Kumama na yo. Oui, quand Jésus habite à moi, tout est bénédiction. Yeah. Car Dieu siège au milieu de louanges. Tous ensemble, élevons le Seigneur. Avec Dieu, nous ferons des exploits. Yeah. Il n'a pas changé. Tous pour Dieu, tous pour la louange. Un pour Dieu, un pour la louange. Yeah. Abongwanite. Azali lo lenge moko. Lelo, lobi, libela na libela. Akovanda. Amasancholi na ye. Nzambe, azali. Ndenge moko. Lelo lobi. Jésus-Christ, le vrai pote numéro 1, le sauveur du monde. Alléluia. Hazari Nzambe Nanguya. Le vrai pote numéro 1, le sauveur du monde. Alléluia. Amen. Il est les rois. Oh! Jésus. Alléluia. Ozali yangai soki nazali koyemba po ete ozali mobateli malamu.